nazali kosala musale pa papa Alexi tambwe mwamba wo azaki ministre justice ati kindu azo lingalinga nga boko bimana ye na nabandi ko bimana ye après ne na ye kozoze nya mwana o tango na jize mia mwana ko 7 mois atindi mbongo na ye kishaka après 1 mois ne na moni su garçon na ye o papa zo luka yo koko makuna na tokotika na lupango na kuti mwasi na ye le mwasi abionde mwasi o utaki kindu nga na bia ye abengi polisi moko ko mwasi sazo abengi na shabani wana niso abengi ba polisi bo beta ye ba beti nga na bandi ko senye après na pesi ni mimo donc mwana oyo to koloba oyo azali mwana ya tambwe mwamba aza mwana na ye ti na premier rue na hôpital ya premier rue so toke kuna ba ye bakisi ya mwana makambo to asomba siko mwana komi bazwinga mwana komi wimwa nde ba mwasi aye kobeta nga siko pour la deuxième fois abengani nga siko nde ndenge na sambo nazotambola na kokeba po mwasi aza na recherche ya makasi na bandeko na ye bakwa na sayo na ki na bandali kuna bazolukisa nga makasi mama nalobi boye soki balobi ke bosala aden na mwana oyo na tambwe mwamba ozala d'accord na makambo okoloba président chef de l'état atalelanga problème oyo en tout cas na ko perdre vie de mama Denise aide Denise aide nga na problème oyo po babengi Molière azoloba Molière azoloba ngai tambo mwamba aza moninga na nga na kokota na likamwana te sikoyo na kosala nini. Bonjour maman, tu sais plus il y a trop tout monde oui awa coller la doléance na yo oui bisabi yo mo ronde loba po ba to mokili ba yo ka ba ba nenge nini makamba ngwe zalaki ngai nazai ko sala musale pa papa Alexi tambwe mwamba wo azaki ministre la justice ye atinde la kanga mutu shabani wana tile loba zanga naye siko mutu wana benga toke komona ye abengeli nga docteur moko komona ye Guilin papa Guilin docteur wana atali eta sante nanga alobeli papa savoi siko ye akomi so auti Kinshasa ake kindu azolingalinga nga boko bima na ye na nabandi kobimabima na ye après nde na ye kozoze mia mwana o tango na jize mia mwana ekomi 7 mois atindi mbongo na ye Kinshasa okoma na Kinshasa na vwandi epaleki na ye ya mwasi mama Emiliana na adresse ni na azaki na gome na immeuble na Ethiopole siko kovwanda wana ye azaki na habitude ya utindaka mutu aye kozwanga toke na makampagne epa na ye ba 22h baye kozolisanga après 1 mois nde na moni su garçon na ye o papa azoluka yo koko makuna na tokotika na lupango na kuti mwasi na ye nde mwasi abionde mwasi o utaki kindu nga na bia ye abengi polisi moko ko mwasi abengi na shabani wana niso abengi ba polisi bo beta ye ba beti nga na bandi ko senye bakilati ale abibo kende ko mwaka ye musika nde baki po bavwaka nga kotia fleve kuna mama moko ya sosele ya ngalema na bukumesa ya mwasi oyo aza na kitambo bukumesa moko ya mwasi aza na komi na kitambo bamonaki batuni mpe bapolisien bino boza bapolisien ya nani oyo biso toza bapolisien ya Alexi tambo mwamba siko mwasi oyo abetani burundeni o aye komenase mama na lopango esuki wana naye kobota mwana prematire na nzela après
na pesi ni donc mwana oyo to koloba oyo azali mwana ya tambwe mwamba aza mwana na eti na premieri na hôpital ya premieri so toke kuna baebi bakisi ya mwana makambo to asomba siko mwana komi bazinga mwana komi wimwa nde ba mwasi ayekobeta nga siko pour la deuxième fois abengani nga siko nde ndenge na zambo nazotambola na kokeba po mwasi aza na recherche ya makasi na bandeko na ye bavanda na sayo na bandali kuna bazolukisa nga makasi mama nalobi boye soki balobi ke bosala aden na mwana oyo na tambwe mwamba ozala d'accord na makambo okoloba nga nalingi test wana esalema soki esalemi nga nakoseli nandimi kokota ah, donc, yo, si vous avez un numéro, il faut payer sa numéro, mais au bout de 00243, après, si vous continuez le numéro, payez sa numéro. 0 82 55 63 82 777 55 63. C'est la troisième fois pour pas comprendre ou bien pour comprendre les émotions. C'est ça, sous 82 777 55 63. Combo combo nani combo nanga 6 fois Sylvie. Donc vous allez muto ou taï kindu. Ah, na outinde kindu. Nandenge na zambo, famille na nga bande kuna nga ba ebi position na zate. Awa na kishansa nga na mwana. Kolia ekomi ifo muto ya mawape sebiso njo kande. Ye kolo makambo asali asana ma kampanye na Avenis, Bay, na ole kisen li de kote asali. Mais ye kolo makambo, mwa sina ya asana recherche ya ke ba elimine nga. Ndenge mwasi alobaki ke mokoloko monana bato baolokota wana terrasse ko mama po olingini ni chef de l'état asala mpo na yo justice ya na mboka Félix abaki état de droit moto nyonso akozwa engagement na ye soki siko Félix amoni nalingi Félix président chef de l'état atalelanga problème oyo en tout cas nakoperdre vie de mama Denise aide Denise aide nga na problème oyo po babengi Molière azoloba ngai ntango mwamba aza moninga na nga na kokota na likamwana te sikoyo na kosala nini nde nazosenga mama Denise vraiment asunga nga vraiment na probleme oyo tala nipo ye papa azali na nipo nga naza mwasi na ye azolobake nga naza lokola fumi oyebi kombie mobali na nga aelimine yo oza lokola fumi yango wana ebangisi nga makasi nazosenga mama Denise asunga nga na interoperation rapide na probleme oyo merci mama.